où les gens sont vraiment dans le malheur, on voit qu'il y a la tristesse. Mais pourquoi à l'annonce de votre mort, vous venez de le reconnaître, les gens ont jubilé, les gens ont dansé? Pourquoi seulement à l'annonce de votre mort? Ah mais c'est ça qui doit vous surprendre. Si les gens se sont intéressés parce que je suis mort, il doit y avoir un antécédent. Mais je ne sais pas lequel. Moi, à ma connaissance, je n'en sais rien. Je n'en veux à personne. Je ne m'attaque à personne. Je vais chez personne. Je suis toujours chez moi. Je suis accueillant. Je reçois n'importe qui et à n'importe quelle heure. S'il y a un problème, matériellement, je ne saurais pas vous aider, mais spirituellement, je sais vous aider. Donc, je ne sais pas pourquoi ils se sont intéressés à ma mort. Réellement, ils ont fait des casses. C'est dans la joie qu'ils ont fait ça. Il doit y avoir un antécédent. Au lieu de me le dire, ils ne me le disent pas. Sinon, je ne connais absolument rien pour n'importe qui, que ce soit pour les gens, que ce soit pour Paul, que ce soit pour n'importe qui. Je n'en veux à personne. Je ne fais de mal vraiment à personne. Je ne jurie jamais quelqu'un. Et j'ai beaucoup aidé. Depuis 1960, j'ai créé des écoles, malgré ces écoles semblent être encore dans des positions qui semblent être négatives, mais j'avais fait mon possible, parce que, comme je disais, nous n'avons pas de vache mère. Nous devons nous aider nous-mêmes. Donc, heureusement que je suis allé en Europe, j'ai découvert beaucoup de nos anciens élèves, qui sont des grands docteurs, qui sont des grands personnages. Pour moi, c'est une joie. Quand ils ne me connaissent pas, c'est grâce à vous. Vous ne me connaissez pas, moi je suis ingénieur à ceci, je suis ingénieur à cela. Et bien pour moi, c'est ma joie d'avoir aidé. J'ai construit le dispensaire, l'hôpital, vous-même vous le voyez à Kimbansé. Je pense bien que j'ai quand même fait du bien, mais les gens doivent m'oublier parce que d'après notamment je suis mort. C'est vraiment triste, mais moi je suis content. Je suis parti vivant à l'étranger et je suis retourné vivant dans mon pays. Et à la fin de ma vie, le 22 mars 1918, quand j'étais né, on m'appelait un ange. Pourquoi un ange? Même vous, même n'importe qui. Quand un enfant est né, on l'appelle ange. Eh bien, quand j'aurai terminé mon passage ici-bas, je pense bien que je partirai tout haut, tête haute. Pourquoi? Parce que j'ai fait ce qu'il fallait faire pour plaire à mon Dieu qui m'a mis au monde. Donc je partirai aussi de l'autre côté vivant. C'est-à-dire que les gens ne donnent pas une fausse interprétation. Ils vont dire, ah, peut-être tu ne vas pas mourir. Non! Je vais mourir matériellement, même spirituellement, je vais rentrer vraiment dans cette position spirituelle que j'ai longuement préparée. Je suis dans ma 73e année, mais tout le temps que je suis resté en vie, je me suis démené pour plaire à mon Dieu. Et cela ne veut pas dire que je n'ai pas de péché. Mais je me prépare jour et nuit pour essayer de plaire à mon Dieu. Donc quand je vais partir, je vais rentrer vivant tel que je suis venu vivant. S'il vous plaît, maintenant c'est dans Lingala. C'est nous avons joué Lingala ici. Tu l'as dit. Papa Diangenda. Ozali mokambi ozali kosima yamba ya kimbangu. Kokene yo kende ki aboye esana mine ukabona na ba fidèle na yo ni ko bandimi bazali kona na yo mingi bazali kuluba te tata Diangenda akei akozonga ibende toyokaki yango lelo tomoni ozongi oko yebisa biso tina nini okende ki na poto pe ozongisa na mine ukabona na ba fidèle bayo yango na bidu bosana mayana ndenge lisusu bokamati liboso munoko ba noko olebo badaka bene Lingala bino bobadene papa nakanisi nakendaki ndenge nasi na lobi nazalaki na makanisi mibale te soko mine eleki mwa mikolo. Depuis 12 ans je n'ai jamais eu un jour de congé, alors il fallait quand même namekana njutu nakenda kupemisa bamba soko na luki nzila nena nakenda kupema tel que na Ozaïr, ou bien na Lisala, ou bien n'importe où, moyen d'alité. Bandimi soko ba ukina zali wana bakoya kwa amfaili ngaika. Yangwana ninga ki etena kena mo musika kuna bat bayibenga mingi te. Bat bayibenga mingi kasi ndenga ngana kendelaki awana bisasa bat bayibaki te ne papa azako kenda. Bayibaki na kai sala bilanga na kunjulu. Fana ngana kubemba santu kamba tukona. Ezali kwa moko isolé. Solo ezali lieu de repos. Kasi na mwenye makamo mususu batu bauke na zara kumtu pako kama tamasua baga kitakuna bagi kulana ngai kuna na bilanga
bangusi bakaina nzila bakatenga bakamati mutuka bakekulana kuna yangwana ngana mona kete malamu ndena kana musika na kumi ndenge na lubi le 25 juillet 1990 na kumi na Genève solo batu bayibaki baye kuyambanga batu bele batu na télévision baye alors so sorry bon batu kutekana ngai nanda kwa na kokoka kulala atikale mwa mikolo tangu na moni tokumbi 27 juillet allez na lubi na mama kana kutumba na kuna kuyokula nanga besima na kutumba na nanga kuna na tikalie banda le 27 juillet na yaka kumona na le 19 août na l'accès maman hier pour rejoindre ngai to vandi na biso te aventure ne to bimi so kona kende kina Bruxelles tambate baninga kona ba okati sango papa ya kubonda kutongo 10 na biso te na loka kinzile ete na mukolo na linga ko kenda na le 3 mukolo ba kona na papa amor na okisango kona na kisasa fête monene pamba te yo kofi batu ba téléphoner ngai ba mondele ba téléphoner ba lubi mais éminence mais vraiment c'est une honte. Qu'est-ce qu'on est tenté de propager dans votre pays? Eh bien dans le cadre na kama tayari na kaina Bruxelles batu pe ba kamuli pamba te ba mukili sango ba yeko yambangai to pe na ndapo kwa ndio biso na tambule wewe mwa sika ndenge na ndenge na jungi na Bruxelles et na kama tinzila na kayiti na France patata passer ke bajaminga ikuna bien batu na nguma na biso bazali pele simana le 14 de na beba ke preba ko beba pana nini batu bajaki pele eseka na vanda ke bambundeli bazali raciste eseka na vandi ça veut tambuli bamuni kasi bakibili mpona nini na karshira biso batu mwindu ibele boyo ndenge nini oyi ayo kulubana ngai madam mwana mtanda kwana adabi papa ngana iba katende yo sala ka abatu bako ya kutala yon bantu ndinga wana biso bangi ande luwanga na bilite tikala walete na junga na Suisse nganda na kununi mukana biso na kisasa boy papa ozongi nzoto kolongonu comment je ne sais pas pesa nga impression na yo ngai na moni nzoto nezali makasi kasi pona bandimi bayo bazali koyoka ngai te bayoka nde baloba yayo moko nzoto makasi vous savez na kati na nzoto na biso soko awa ezali malamu awa ntango susu ya kusala pasi soko awa ezali malamu ntango susu na luboko ezali kusala pasi donc le malaise ezali général na mutu na kanisi biso nyonso tozali awa tozali na malade oyo bomba na yango
esengo yetundi ngai na kati na motima na ntina mosusu te pamba te bino bokosaka te ma oyo bosi bobongisaki banda kala il faut mamonana bana na yo batata mpe bamama baoyo bamibongisaki basi bazwi njutu mpe makila mayo toloba nini na pai na yo esengo yetuli na kati na mutima na baoyo otiyaka mpe mutima baoyo mpe bacilaka yo mutima basepeli mpamba te opesi bisungu ye ete esalama boye makambo munene makuyela bisu malamu nde toyiba tina yo ozali tata na bisu malgré mabunga matunda na bisu kanso kubwaka bisu musika te ozali kaka isika moko na bisu banda lelo tokokuma le 1er janvier soko ezali likanisi na yo mokolo wana tokozala na basepeli ya ndenge mosusu transition tozali kokaka gouvernement de transition ezali pasi kasi na yo nzambe likambo ya pasi ezali te bongisala biso po ete toparticiper et d'une manière active na transition ndenge yango tosi toyibili yango bongisala bana na yo kotika lisusu moko musika te zala esika moko na biso po ete tokokisa mikano na yo bondela biso etumba po ete mokili na biso mozala na kimia ezali kado yo nzambe tata nkoli yesu de mosantu opesaki na biso malgré tozali koyebaka yango te kasi ata ndele ezala na biso baoyo bazwi na baoyo bazwi nanu te eleke na biso ezali nde okotia biso elongo lisanga na yo nzambe na biso nde tobongisi maoyo tozali kozelaka banda kala na kombo na tata mwana mpe ali mosantu amen.
Ngata Nzambe Nkoli Jésus Monsanto, le 2 janvier 1992. Le pesamani yon batata na ba mama. Mpote ba yako bimisa maluba oyo okanisi mpana biso. Tosito okayango na mato ina yo moko yo zal présent. Et puis vous allez présent na bango moko pia. Ma oyo malingi yo tikate masalama. Na bobande penda suka na mango binunde bozala la biso na komina tata mwana pia Ilumo Santo. Amen. Ba papa na ba mama na zale na makamba spécial na luwa na binute. Na tangu kuya sokoto zale de susu na mukilite. Pamba tetu zalo kuleka tu yaki mobembo. Soko boko tuna me papa tangu alingaka kukufa libaki nini? Botala kakamanso oyo na kulubaka na binu mukolo na mukolo. Lobina lobaki, mukolo mayenga na lobaki, mukolo nyoso tuna kulubaka. Maoyo na kulubaka yangona nde izali kangile na biso. Bolingo mibeko misala makamisa toyo sokobo néglige yango de passe na biso kusilate pamba tete tozali komona yete solo Nzambe azali vivant alingi biso mingi njutu ezali pasi kasi mulimu na ngai nazali na makasi kasi na njutu moyen kuvanda ezalite moyen pe na kutela mantangu mulai na kukuka te donc malamu ndenda zalaka toujours couché or kana kulala wana moyen te papa kulutu pe njutu ne izali malamu te azali na pasi papa fuamba zampe azali njutu pe makasi te azana pasi. Est-ce que tango yo Nzambe yako alimaki ete biso misatu malamu ndeto zana maladi azana posa nini oyo elingi ye yango wana ekusalama oyo elingi biso te ndenge tosito lobili mokolo oyo soko tozali lisusu te botona te papa tekaki deka monini na kati na mabondele na kati na maluba na biso ya mokolo na mokolo ezalaka message oyo tokopesa kambala na mbala na ba oyo tozali lisusu te na bino bozali présent na ba oyo bazali kuya pamba te mukumba oyo ezali na biso ezali mukumba moko monene ya makasi yo na ngai tondi minde tolanda tata Simoki Mbangu nzela na ye ezali na banzube bele e bibini watu olandi tata Simoki Mbangu solo na kulubaka ete bozali ndenge mususu pamba te nzela na biso ndenge yango eleki pasi na banzela yonso tu bakuseka yo esika yonso kokenda seko baoki yo ozali kimbangisi bamona yo zoba et pourtant yo ozali zoba te oleke batu yonso tu wana mayela na tina nini omiponi ninzila oyo kulanda mutu mwindo alungo wapi sikasikawa naza kulandaka ndenge nakuzalaka mwa tangu mususu na mbeto nakulandaka mwa makambo ebele natali mutu mwindo sika nyonso tu azali kaka zero batu na mayela totundi na bango bato oyo bakoko sala exhibition totundi kasi pata tosala likambo moyete me eloko nini ezangi biso soko mayela mazali toyekona pia mingi mayela na biso wana tukoko sala yango application mpote ebimisa ndenge tokendaka koyekola kasi moye ezali na biso te pana nini eloko ezangi biso ndenge Yesu alubelaki ya solo soko tolandi ndenge wana ndenge Yesu alubaki ete
bolo kadiboso bo konchimba dikolo masa makopesa manabisu e pano bolo kabo konchimba ngo bozala na bolingo bozala bana na mibeko e bozala bana na misala ba condition misato ba pesibisu yangwana ndiye kukumisa bisu batu minene sokoto zangi esika wana tolinga te pasi na bisu kusila te tokotika la kakabele na pasi na bisu boye naza kulanda kama makambo baza kuluba manakati na conférence nationale tata moko terami alubi bisu tango yo surtout soko de kambezana na bisu tokenda kubenga bapaya baya ko résoudre problème na bisu ya kasika tuzalia wana kati na conférence bisu na bisu to kamata ba américain to kamata ba français to kamata ba belge to kamata ba allemand to kamata ba anglais poate baya ko zala na bisu na kati na conférence bakodo bana bango de kambote kasi malamu de bazala ba observateur ya solo ya lobby mais est-ce qu'il y a kadisi pesa ndenge nini tango bakozala ka kamona bango est-ce que bisu bakobenga kabiso to ko cheje na kamona bango kasi pambate ayibi de kamoya lobby te pambate tango nyon surtout de kambomuke to bengi bango et le na conférence nationale bango malamu de baya ko katela bisu baya ko dicter bisu yo to ko sala benga ba diplomate ba oyo balungwi na kati na mukili nyonso tu ezala na Afrique ezala wapi malamu de batinda bisu bato oyo baya ko participer na kati na conférence nationale souveraine na bango secret na bisu wapi donc esika wana batata na ba mama solo to dali susu musika kasi yo muto sekami yo monani lokola iloko ezangi ntina ya solo il faut l'accepter Hollande penza solo tozali kokende ndenge na sina lubili tozali bapaya moko mususu papa kuluto kokenda ube papa mfuma longo ube papa mfuma mbanja tokokenda papa te toyaki awa kutambola tovadi na binu bosi bomoni bisu bosi bosolo na bisu bolakisi bolingo na binu epai na bisu bolesi bisu bolatisi bisu e bosali biyongo surtout ezalaki na bisu mpusa bosali bisu yango lelo yo ezali le 2 janvier 1992 bino boye ko souhaiter bisu bonne année ya solo to tondi bino botonde bande ko nangai bazali te kasi tozali pambate tozali mutu moko to reciprocité bino de kambango tikate tatanzambe na moboyo to bandi abati la bino ate ya bino penza makasi to longola nane bo mutu to zala na bolingo moko ya kusekana te to zala na bolingo ya hypocrite te ndena dibanda ya bolaksi bolingo kasi na kati na mutima na yo olingi na yo te banda tango wana to beti mabako donc ekoki na yo na ngai nde to lakisa to lingi muninga na kati na mutima na dibanda te pamba te soko zala kusala ka hypocrite ekukute yo cher ekulakisa yo mpasi kuleka yangwana toki maliwa mobongisi mususu muzana yete izana bisu te pardon bele yemoko tata nzambe nkolo yezu eli musantu akusalisa bisu sino mobomo bimba to pesi yango na ye nzambe tata na nkolo yezu eli musantu batambola na bisu elongo babongisela bisu po ate tokokisa mikano na ye soko tokokisa mikano na ye nakanisi maoyo makudenga bisu tokozo yango bolingo mibeko misala posibo okaki yango banda mikolo toujours na kotanga ka mibeko na tongo kotanga mibeko kasi est-ce que solo vraiment tuza kusalengo kumi na bisu matata atosi to mesani ba musu tumeme tukana nda kwanza utangi mibeko moko bantu bake na yo te tanga mibeko nyonso tu kasi mbala na mbala tan izana bisu te tango sieleki to tanga mibeko te tanga mibeko pa bate epesa mana yo mukumba mubeko moko otika te tanga nyonso tu otangi yango
ya solo olobi ete me yango ekomi routine routine ezali te pamba te tozali korenouveler ke mokolo na mokolo attachement na biso na ye nzambe kasi soki olobi ete otangi mobeko moko obe mibale obe misato oyo mosusu otiki ngai nalingaka botanga mibeko nyonso to mobu wa 1992 malamu nde totambola na yango mpenza ndenge nasi nalobi botona te kasi papa atikaki makambo nini soko na ngai nazali kokufa obe papa kulutu obe papa mfuma mbanza bokutuna kasi ye papa atikaki likambo nini ntango alingaki kokata motima alobaki nini kuluka wana te bolingo mibeko misala bible mobimba wana ezali kuna kati donc likambo wana bobusa na yango te sinon vraiment tosepeli mingi na ngai na bandeko na ngai na basi na biso na bana biso nyonso totoni bino botondi ndenge boye kotonda kati na lupango ya solo seremoni yango epesi ngai émotion pamba te ndenge bozali ndenge bolatili elakisi ete solo bolingo eza na bino mingi donc seka wana tekate tata nzambe akumisama abongisela biso mpo totokokisa mikano na ye sino nazali nanga na makambo akoloba te na mobu oyo tokangama mpenza liboke pamba te totonga mokili mwa sika tozala bahypocrite te tozali awa ale mpona mpe likambo moko ezangi ok c'est faux ekokaki nde tokokisa manso po ate totambolisa mokili mwa biso ndenge nzambe apeseli biso yango kasi mpo na ntina l'orgueil ifo ngai mutu wana ye te ye kuna ye te ifo ngai kaka soko tosali ndenge wana nde ngai kaka moyen ezali te toyiba malamu ete oyo mpe azali nzambe lokola ngai moko soko topesani na ndenge wana kilo antuka tata nzambe na nkolo yesu ni mosantu akosepela biso sino na tokosenga kimia na kati na mokili mwa biso na kati na Afrique mpasi ezali na kati na Afrique mpasi ezali mpona nini mpona bozangi eloko wana toloki bokonjo badekolo liboso te tokolukaka yango solo apamba te totuni na banganga nzambe ya ndenge na ndenge baspesialiste batundi kasi pamba te tosi tomesani kolataka biloko ya bango banda ntango wana tozalaka bamumbu toyebi na biso kotanga français kuluba français kuluba minoko ndenge na ndenge wana tokanisi ete tokoki te eloko ezangi biso vraiment likambo wana na oki ete malamu te tobenga bapaya bazalaka na biso na kati bakozala ba observateur kasi esika na bango ntango bakobongisaka makambo na bango tokokendaka te kasi elobami mpe wana bato baaplaudir bamona wapi ngai na mama na ngai tozwani likambo bongo sikasika nakenda kozwa tata wa nzongasa po ate ya kosirisa biso likambo wana papa nzongasa malamu ya kokutana biso mibale tozali na esengo ntango tozali na esengo banda ntango wana bien akoyiba na ye te nde toswanaki akoyiba te malamu nde biso yonso tozala ndenge wana kasi biso malamu nde arbitre aya pokatala biso likambo ye mpe atuti likambo ndenge wana français ya kitoko akarisi nde vraiment lobi likambo ya kitoko te wana tomijungisi nsima pane tobengaka baétranger baya kokatalaka makambo na biso boko malamu nde tozala arbitre na kati na likambo na biso donc esika wana batata na bamama totia molende tobondela makasi mpo ate bolingo yango ebima kitoko ebimisa mbuma kitoko mibeko tosalela yango misala na biso totoni na misala na pesi bino longoni solo na kati na mikolo oyo namoni nde ndenge bino bosali bino batambulisi ekamwisi ngai namoni nde bozalaki baentraîneur ya solo ya bandimi bamosusu tobebisi kasi bamosusu topesi bango mateya ya kitoko yango wana nde ekomisi biso na mokolo malelo mosala mpe emonani
na pesi bino vraiment longonia benyonso bonne année que tata nzambe na nkoli yezu elimu santu na kati na bandako da bino na kati na famille na bisu la famille africaine, la famille européenne, américaine, asiatique ou bien océanienne bisiyon surtout tous à la diboke pote to komisa nzambe na biso sinon ndenge na lobaki lobi tangu ya kusenga bolimisi isi ekuki mikolo misi mepesa mene biso tokopesa bino programme ndenge ekozala à partir de lundi nde yangwana nde programme tokosalela ndenge ni tokosenga bolimisi esika na tata nzambe na lisumu oyo tata Adam na mama Eve basalaki na landi yango na tongo eselenga disusu mpasi pamba te tokuku kundi matende de kambo biso sadi te kona kusengela ngo bolimbisi kasi tokosenga bolimbisi pamba tinti na izadi de kambo e kanga maka na grand-père eh bien neveu ou bien arrière petite famille azana poa yokolongo de kambango tukatenza mena bisu akumisama sona pesi mino longona e bonani Nkumbi ya tata mwana pe elimu santu ya solo ndenge yemo kwa lubilaki ndia kulobana kikongo maso wana ya lubi mazalika kampana bangote bafukami na o badali na bele kasi na biso bango papa mama ya solo tumemaki awa na kati na mukili mpaya bomona bisu musuni bango yo soto baleke awa na kati na mukili meme nkolo Yesu meme ye moko tata nzambe meme ye moko tata elimu santu bamemaki musuni toyi mala mwete mwana nzambe ya kufaki bakundi ye asekui papa pe bakunda kaye le 12 octobre 1951 kufi bakundi ye asekui toyebi maoyo maleka kisima lelo yo papa kulutu papa mfumambanza nanga imoko ya solo tokondi yango anaende kulela na binu boka katango so nazali na mbeto batu mingi kuseka kasi ekusala kabisa pasite pona nini ntina izali nzembo elubina bindu ete esika wana babakisa kankolo Yesu na kuluzu baluka kingai mais comment pani baluka ngai sokoto izalaki na mayela kusosola neto sito yibi ete solo biso batusalaka lisumu wana tosalaki yango nene balukela kibisu to yibi malamu ete Simon de Sirena amemi kuluzu ya mwana nzambe kasi sima to yibi histoire na yete yakenda ki wapi or kentina izali manso wana mako iba makabele tangu zal kuya lelo yo moyete pamba te to leki mayele to sito yekole mingi to sale bakala sindenge na ndenge na bakala sito sito sali ebungisi biso mayele eske malamu ndeto zala zoba non kasi mayele to yekole ole to exploiter yango te talampasi ye kenda na kati na mukili mubimba okana kokuta na muntu mwindu le dernier azala savant zéro, il n'y a rien vide pana nini de kambo ezangi na ye
ndenge maître alobaki na moi journal ya lobby natangaka yango souvent nakusalaka bakusalaka nga résumé mais soko nakumi na chambre nde natangi kasi lobby kuna na mosala nde natangelaka journal wana natali moto asali journal nayebi ye esali ngai passe kasi azali moto mayele ayekoli kasi mawa rien, absolument rien. Azali complètement vide. Complètement vide. Ayali ko comparer ngai na bato mususu. Ah, bato minene. Akala ko sala comparaison wana nanga ina bato minene. Ah. Vraiment wana beta kile bako bele ya pamba. Ako comparer ngai na bato wana te. Bato wana bazali na nzila mususu. Ngapi na azali na nzela na ngai mususu bato nyonso batinga nkaka baoyo nyonso tu bazali ba magicien ba franc-maçon ba rosicrucien bazala bandoki bazala bato na talisman obe basala ka bato bakuku kulinga ngai te pamba te ngai na bango bokesa ne bozali yango ndo baluki nzila pate babebesa kasi moyen ezali te Yangwana n'a attiré la jalousie du monde. Ngai mutu pamba ne yekolite. Kasi wazali kubanga kangai. Makamumanso diangenda. Soko kama malamu bako lubankumu na diangenda te. Kasoko ebebie diangenda. Esika wana kulakisa binu ete bobanga na binu te na kuwokisa binu sonite na kukumisa binu isika elaka. Batu wana bako kuma mikanda ya ndenge na bajournaux ndenge na ndenge nekusha bango kaka bako kenda wapi yo muntu mwindo zala majela na yo lukuta na yo dokusha yo kaka na balabana na bisu wana nzila kuleka izalite kukoma ma journaux tous les jours soko mweneka na journal muntu wana za kuluka mbongo pambate soko ba chinkumu na ngai journal na yeye kusila kanoki noki ya wana ndio za kumona baya kusala kangande ngwana kasi soko mutalume ne papa zala kama zisien tala ye kujungi sema mi réponse était papa te azali zoba soko zala kama yela ko kubenga ngai papa na binu mazisien te papa te sika wana bagenda kukutana ngai soko na kumi wana bapanzani zandu na bango pesili bakulinga kangai te yangwana ifo bakuma batala makambu tala kaka journal ya lobby makambu mazala ke kuna bage ukamatana ba mundele oyo ya kulakisaka ah tala nanwe oyo esika ba nkolo yeso ba cheki bansete e batu be bandimi oh ndombe ah ya bakanda ukamatana nga soko bantu ende esoko bantu aji esoko bata wapi oi batwana bakubanga soko na 10 ndako na bangwa ebebi ndako na bangwa yango na ba mama na batata na ko ok sabinu sonite soko na kofi wana zali ningi mususu mais soko na zali bomoyi na ko 10 sabinu esika ya elaka yango na nde batwana baza kuluka kanzila pate na kufalelo lobi musika awa na kati na mukili mutu moko baluka liwa kuleka ngai ezalite belengai ngai mutu mabe orkana sala kama bete heureusement soko tozala kite na yibite sika do c'est commis réduit à notre plus simple expression les lotos zala na mayela ndenge nini il faut mundela bangisela ngai ngai moko nekene ko yekola na mukili mabango na jiba diplôme ndenge na ndenge ina komiawa diplôme etikali na putu oyo papier na memiawa diplôme ya mayele etikali na putu yangwana ba mama na batata bobanga na binute tokolonga na bisu tokosala nini solo ba mama batata ba tata passer ba mama selo batata ba mama longi bini nyonso to bandimi to banga na bisu te soko ozala ko ka bazala ko finga tala ye kaka mutuwana azala mayele lubanene solo eloko moko ilungu na ye
pamba te ngai nalanda kanzela na bango te yango na bakolengaka ngai te soko nga nazalaka chef ba magicien ou bien chef ba rosicrucien ou bien chef ba franc-maçon nde ndako awa toujours lupango nde etunda na bato wana kasi soko kumi na lupango na ngai tako bem soko memi ngai lisusu na ndako adiangenda ngai na itoko na kuboma yo kasi asali yo nini yo yibite biloko na ngai bizali lisusu makasi te hey otali biloko na makasi mazali lisusu tina nini pamba te biloko na bango ya mokili oyo ngai ya nzambe mutu akobotala ngai yango azali te ngai misoko babomi ngai yo bomi ngai yo kanisi nde bakokamata oyo ya ngai ezali adiangenda ya yo te voilà